Alata apparence ya mutu po a se sentir que yo ne boza ndenge moko. So ayaka soki neti aza besoin oya akoya lokola nyoka, akoya lokola ngubu, akoya lokola ngando. Donc soit akoya lokola mopepe akoti na ndako, lokola mopepe ekoti ntango oyo okota chambre okomoni afandi kiti. Mais une fois dake bomesana na bino apparence wana to bandela na suki akoma koya lokola mwasi, mwasi na ya mwasi jolie dame oyo boye bato bayebi kaka te jeune wana azala mwasi moko kitoko alinga ayaka kota mosusu akoti wana bokoti de semaine bato bauti komona suki te libanda ozalaka na ye. So ntango ye aoya wana ne pense pas ke aza ye moko, aza na baservante na ye po ye asaka mosala te, basalaka nyonso baolamba wana. Donc yo oza wana ozale parce que tout ce que tu auras besoin ya kozwa apesa déjà badeba ebele. Moi je connais un grand homme de ce pays, très élevé même. Serviteur de Dieu. Quand je dis qu'un homme de Dieu très élevé de mon pays, po asalaka ba plein ata mbo ce jour yango ezalaki jour ya malchance mpo na ye, akenda na morgue azwika ebele na minuit batie na voiture so baosala cérémonie na nganga ne 24 commune ya Kinshasa. Na douche na koti na piscine na se soulager, je vis des bandes géniques ya bana basi bamosusu ba bande génique te, mais osati ba pampex na ba makila. Mais je me suis dit na posa ya ko se soulager esilinga to na bimi lobi lupango oyo franchement est ce que eza moli to eza tentation bandi batante nga plein de filles, hein, de jolies filles. So mpo na yo omoni oyo tentation na bimi na bato baza na kati ya loge, ezali jour ya chance na ye parce que azongo nyonso. Et une fois déjà yango omonaka basi mosusu lelo ana problème ya koconcevoir. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazaret, lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kante elobi kolapia mapapu masope mafuta tokokesitana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi Jésus. Efada, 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 Efada. Thank you, Father, cher ami fidèle. Balandi sont toujours bomisa, toujours kolanda biso na kati ya chaîne na bino ya les Nazareth TV, na kati ya émission na bino Table 7 oyo eza présenté par votre humble serviteur Dadi Mukwaya. Je dis un grand merci à l'équipe mobimba ya les Nazareth TV, un grand merci à la servante de Dieu Maman Tiffany Mokwa pour la confiance au Pessinga. Je dis un grand merci à celui qu'on appelle trois fois boss Jack Jack Paul depuis France depuis non et ce qu'on a la pêche vraiment mbote ebele. Lelo Table 7 nazala moko toujours ya ba prophète ya kati ya mboka na biso. C'est avec lui nous allons nous entretenir tout au long de cette émission na émission na biso ya témoignage pour rester branché, rester connecté dans votre chaîne les Nazareth TV. Avant la bonne présenter bino l'homme de Dieu non c'est la régie a tia vraiment cantique édifié ba nzambe osala ba nzambe lokumu osako mokonzi ya la servante de Dieu Maman Tiffany Mokwa et puis on se retrouve après cette chanson. Katela, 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 allez, Katela, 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 Kaka, Kaka, Yambalo ya taba pasteur bakokata, allez, Katela, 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 Kaka, Kaka, Bina na yo, bina na yo. Yambalo ya taba ministre bakokata, Katela, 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 Azonga na Eli. Toke, toke yango nano. Yango kele moto. Zonga nsima, zonga nsima. Betela nzambe minano. Kata losako. Nazokatela nzambe losako na se sikoyo. Tozokata losako sikoyo kuna. Nalingi nakatela nzambe losako. Losako, losako, losako. Losako awa. On y va, on y va. Allez, katela, katela, katela. Allez, tozozonga sikoyo, tozozonga boye. Tozozonga boye. Tozozonga, tikelanga nzela. Tikelanga nzela. Tikelanga nzela. Nazozonga, s'il vous plaît, tika nzela. Yoka, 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 yoka. Olingi libala. Olingi kobota. Olingi mosala. Mpona nini? Ah, ah, ah. Si, si, si. Voilà, nayebi biso esali plaisir na Philomène moko ya motema ya Bivette Dembo depuis Londres, c'est ce plaisir celui qu'on appelle le prof boss Jack Jack Pro depuis France, nayebi biso vraiment bonsoir pour mokonzi et salut vraiment plaisir vraiment c'est na province na caméra fra caméra de Tino écoutez na mokolo lelo. Bonjour l'homme de Dieu. Bonjour monsieur le journaliste. Sandene l'homme de Dieu. Dieu fait grâce. Ok, moi moi gentil par rapport à votre corps bazur encore du bateau la carte chaîne habituelle de Nazareth. Kaka ndenge tolobaka kolala kola moto bomesano te. On va voir moke. Kaka ndenge tolobaka kolala kola moto bomesano te parce que Salomon alobi l'homme n'est pas le maître de son propre pouvoir, la révélation. Donc c'est Dieu qui fait en sorte que tout le monde soit tongo aleli. Et de loin ou de près, Nzambe le roi c'est biso grâce tout le monde atongo aleli. C'est que ana pensé to projet moko abongisa mpona biso na année 2023. Donc je crois bien qu'année 2023 eza année moko ya production avec l'Éternel. Ok, année moko ya production avec l'Éternel. Ok, l'homme de Dieu, l'homme de Dieu, bah, toujours je commence par la prière. On va commencer cette émission, c'est comme on va commencer la prière, on va quelques minutes. Par rapport à téléspectateurs, on va encore beaucoup grâce à vous. Seigneur, nous te disons merci pour ce moment favorable que tu nous as accordé d'être ici dans cette chaîne pour édifier encore ton peuple. Laisse que toute personne qui va écouter cette émission, qui puisse trouver sa part. Au nom puissant de Jésus-Christ, je ainsi prié et je dis Amen. Amen. Ok, l'homme de Dieu continue à témoignage na biso. Tosukaki wapi, tosukaki esika yoka yoka nde a sirène ndenge etiza mama yo ndenge aye mama nde abanda koutiliser. Te, eza mama, eza mama. Quand je dis mama, ce qui veut dire eza kombo ou ba attribution oyo bapesa ye vie ya grandeur nde na monde wana. Deuxièmement, pourquoi azwaka baparence wana? Eza baparence moko boye ebangisaka kaka bato. Alingaka no alungola mutu oyo ye aotravaille esprit ya peur. Akoya lokola nyoka, so alingi so asepeli akoya lokola nyoka, parce que les esprits ya mai balingaka trop bacorps humain, balingaka trop nzoto ya bato. Donc en général tous les esprits balingaka nzoto ya bato makasi, bazala na désir basala makambo biso tosalaka, mais na corps na bango ezalaka impossible. Yango faut alata apparence ya mutu po ase sentir que yo ne boza ndenge moko. So ayaka soki neti aza besoin oya, akoya lokola nyoka, akoya lokola ngubu, akoya lokola ngando. Donc soit akoya lokola mopepe akoti na ndako, lokola mopepe ekoti ata oyo okota chambre okomoni affaire ekiti. Mais une fois dès que bomessin na bino apparence wana to bandela na suki akoma koya lokola mwasi, mwasi na ya mwasi joli dame oyo boye bato bayebika te jeune wana azala mwasi moko kitoko alinga ayaka kota mosusu akoti wana bokoti desime bato bauti komona suki te libanda ozalaka na ye. So ntango ye aoya wana ne pense pas que aza ye moko, aza na baservante na ye. Mpo ye asaka mosala te, basalaka nyonso, baolamba wana. Donc yo oza wana, ozale, parce que tout ce que tu auras besoin ya kozwa, apesa. Soso ya 2 semaines wana, oza na de soso na 2 semaines wana, osengi nyonso oli, apesa, parce que eza na basirene mosusu bapesa mbongo te, baza uniquement mpona protection, baprotégeaka. Misusu bazala wana uniquement mpona mbongo, misusu bazalaka mpona beauté. Donc yango moni na monde des esprits, même baparfum tosalelaka na bomoto boye, la majorité ya baparfum eutaka mingi mpona bango, parce que chaque esprit azalaka na préférence ana odeur alingaka vani aya, yango basalelaka. Donc c'est ça. So ntango mama na nga tonégocie, négociation esimbi te, so ekomi kolukela baproblème, baproblème. Cela veut dire yo obimisi ye, pendant que yo obimisi ye place azalaki, obimisi ye place ye afandaki mpo aya osala mosala ya mbongo. So bato oyo atindaka baki ozwa mbongo eza juste ka bato oyo atravaillaki na bango, bazalaki bato oyo biso atravaille na bango pendant un moment, délai ekoki, il faut retirer moto wana, azwi, akende. Apesa mpe badélai. Mais oui, délai eza à condition que yo respecte te, parce que esprit nyonso nde azwa wana, soki asengi yo moto, obokopesi moto wana, azwi na ndenge nini? Ntango azwi na ndenge nini, yebaki aosengoka le même moto oyo azwi, abandi so osengo ye lisusu, pesanga moto wana. Mais soki ndeti asenga mama na bokopesa ye, abomi na ndenge nini? So ka le même mama oyo abomaki wana, so akomi osenga ngai, so pesanga mama na, mais de obomaki, mais osenga ngai susu. Donc aza su na posa na yo te, so akomi na posa nde sikoyo azwa nde yo moko motu akende. Ntango tonégocie esimba te, nde nakende, okenda na koya ke tosilani, or ke tosilani te. Bango sikoyo bakóma kolandela nga na nsima, kolandela nga na nsima. Tu peux remarquer, un jour nafandi, nafandi na ndako, nafandi na ndako, je vis un ami à moi m'appelle, azobanga: "Ah Thomas, nazalaki na kati ya prière, mais namoni miso efungwami, ngai nazomona na nsima mokongo na yo sirène moko aotambola na yo." Ngai bisi: "Ah, oza lokuta." Malgré na biso oza lokuta, makanisi na yo ezongi nsima ya banyonso nasalaki. Esprit wana mpe sirène. Baza na nsima na nga, il marche avec. Maintenant voilà, melo bakila sirène aza na azotalela. Conséquence ekomaki sirène, c'est entre la vie ou la mort. Ya biso frère, j'ai tombé malade, nakobela lelo malade moko ya grave dans cette fois, naza l'hôpital, naza na kati hôpital. Donc je me rends compte que je suis à l'hôpital, mais mutu aosanga biloko wana nyonso wana eza sika na susi na bango. Ezalaki nde nga nazonga, nakende kosisa contrôle tosalaki na bango, soit mpo esprit azonga place awutaki, il y a des conditions oyo awapesa, parce que esprit nde aza na mpo azonga bisika awutaki, il y a des conditions va te donner, va te donner des conditions. Neti baesprit mosusu oyo nalingaa nazongisa, bapia bacondition, il faut nalukela bango babande hygiénique ya baso bavierge. Yango omoni naloba mingi na bana, même na kati église, makila ezalaka sacré. Mwasi, ntango ozoleka bapériode no bomwasi, babande hygiénique akodépose n'importe. N'importe kende, tomona na bacité, na bacité, omona okota douche, douche ya bato ebele. Une fois nakendaki, masuba ezwaki nga, nasengaki na balabala, nakoti na cité, ezalaki, si je me trompe, na bokotanga commune to quartier, mpona toyebi ecrée baproblème, toza na kati ya TV. Mais je me rends compte que na douche nakoti, na piscine, na se soulager, je vis des bandes hygiéniques ya bana basi bamosusu, babande hygiénique te, mais osati bapampers na bamakila. Mais je me suis dit, naposa ya kose soulager, esilinga to nabimi, nabi lupango oyo, franchement, est ce que eza moli to eza tentation? Bandi batente nga, plein plein de filles, de jolies, de jolies filles. So mpo na yo omoni oyo tentation? Nabimi. Na bato baza na kati ya loge, ezali jour ya chance na, parce que ozongo nyonso. Et une fois déjà, yango omonaka basi mosusu lelo ana problème ya koconcevoir, mibali mosusu lelo ana problème ya kobota. Pourquoi? Parce que bisika odeposa bande génique, mutu lelo ndeti nga ndeko no ndenge naza botango, baesprit basenga babande génique, nazwaka bafi, napesi bango mona biboki, olukela babande génique ya bana bavierge, bakende olukela ngango. Siko soki bazwelaka yango eke bayela yango, nake napesi yango baesprit wana, oyebi conséquence nini elingi eza na ya bana wana? Ntango mosusu bana na balingi bakoma na incapacité bakota na vie na bango, balingi bakoma na badifficulté ya bana, balingi bakoma libulu. Parce que toutes ces choses là, bato babénéficia nango, ce sont de personnes qui vivent déjà dans des loges. Eza bato baada na kati ya kisi nde bato babénéficia na makambo wana, nde bango nde baza babénéficiaire ya makambo wana. Yango sikoyo biso, ntango ngai nakomi na niveau wana, ekomi sikoyo, ekomi charge, nakokoka suki, il faut natika. Nde omoni na tuni bandeko mpona azongisa esprit, il faut nasala esprit okomisinga makila. Eza moto apesa te, na moto apesa te, parce que déjà na pouvoir ancestral na sacrifie zemi mwasi na 5, malgré opesi zemi, mais baosengo so bato sekisa de la serpentine. Mais l'homme de Dieu, tu continues toujours un témoignage, donc tu que obongisa biso na témoignage avant de continuer mamana. Olobi ke omonaki bapaster mosusu, bahomme, bapaster mosusu bakati oyo baosalela sirène na kati oyo oyo mama abandaki kosalela bango. Omonaki bango ezalaki neti bapaster nini? Te, toza na TV. Témoin référence. Toza na TV. Na jibe otangaki, aza profane. Jibe aza profane, malgré qu'il est profane, mais c'est un parent, on a beaucoup de respect envers ce monsieur. Mais tant que dit qu'il y avait des hommes basala Nzambe. Na Kinshasa, na Kinshasa na biso nde toabu, na Kinshasa nde toabu, le vrai, quand on dit le vrai, batikali moke, la majorité déjà ba ba ba. Moi, je connais un grand homme de ce pays, très élevé même. Serviteur de Dieu. Quand je dis qu'un homme de Dieu très élevé de mon pays, mpo asalaka baplein, ata ce jour yango ezalaki jour ya malchance mpo na ye, akenda na morgue, azwika ebele na minuit, batie na voiture, so baosala cérémonie na nganga ne 24 commune ya Kinshasa. So ntango aosala cérémonie na 24 commune ya Kinshasa na ntongo, siko jour akiliti plein atrake place batia moto eza te. Aza papa déjà na mboko, aza déjà moko apilie moyen natanga kombo, moyen mpe naloba église. Référence, tomona prophète Elias atanga te, matanga. Baza eza kobanda kaka, kobanda déjà à partir ya awa yo ozotina nga na te ya référence. Si il arrive quoi que ce soit, boza makasi mpo ngai nazonga Ngola, bino ti bokuti na baproblème. Kobanda 9e rue ti tokóma 6e rue, na katikati wana, kaka na katikati wana. Beta bamama na baplein. Beta bamama, quand je dis que bamama na bape, bamama na bape. So lelo eza bapaster mosusu ake, nazwi kaka sirène mpona voyance, voyance kaka nazwi oyo mama azala pembe na ngai, nayebaka vie ya bato nde ezali kasi. Parce que lelo la plupart ya bapaster bakota na baloge, loge te kaka mpona mbongo, parce que loge tout efundika mbongo te, eza uniquement service oyo osala nde na bapratique bapeso nde ebalobeli biso mbongo esi. Eza bapaster mosusu awa kaka na Limete, c'est un prophète, aprofétisa makasi makasi makasi, mais so tokei na source na ye, ntango mosusu, ntango mosusu c'est un kabbaliste, aza kati ya, parce que j'ai vécu aussi na kati ya kabbale juif, na vécu na kati wana, nayebi oyo eloko aosala elakisi boye, eloko aosala elakisi boye, donc nayebi yango bien. So pour ne pas citer le nom, pour ne pas citer le nom, nalobaka ke na Congo nous avons plusieurs hommes de Dieu oyo déjà base retrouvé de l'autre côté. De l'autre côté. Neti nga, eloko etina nga nake de l'autre côté ezaki juste parce que j'avais besoin ya matériel. Matériel, mais oboki otanga bakombo na bango? Na otanga kombo motu te. Naza na posa kaka ya matériel, posa nazala, nazala nga na réussir, naza élevé, naza élevé, naza na level, naza likolo. Mais j'ai vécu aussi des conséquences, j'ai subi des conséquences, j'ai subi des conséquences. Eza baparrain ebele basala baalliance na baesprit ezo. Lelo bato basubi conséquence, eza bana na bango, eza bakoko na bango. Pourquoi? Neti ngai, une fois napesaki déjà sacrifice ya mwana na libomosi, nayebi te so bazwaka matrice. Ti soki ozala na mwasi, na mwasi yango to bokabwani, oyo osacrifiaka zemi? Bon, toza te ver wana, loba te, mais ce qui est sûr que aza na bavie. Aza na vie na ye, tubela oyebisa. Aza na bavie na ye, abota mpe déjà ye, abota mpe déjà. Gloire à Dieu. Mais eza na bato mosusu, so osali genre service wana, mama nazwi, azwi makisa mwasi. Une fois azwi da makisa mwasi, akie nango, c'est que progéniture obota asu. Je me souviens, mpona clôturer témoignage, place na kotémoigne lisusu na bajosua, tokenda na ami moko baza, aza maître spirituel, esprit na ye moko acréa, tobenga yango bagrégor, esprit ne moko acréa. So tokomi na pont ya Matadi po tokatisa. Ntango toyonga tokatisa, baentité territoriale ya Matadi, ya pont wana, baboyi bango mibale, baboyi baesprit mibale ekoleka te. Mais eza guerre ya baesprit, eza mboka na bango, baboyi yo. Eza lokwa lelo nga nake na ambassade États-Unis, ndenge eboyelanga visa, baboyi visa. Baboyi, donc soki baboyi, seke bamoke banorme oyo bango basengaka na respecte te. Baboyi, baboyi esprit wana. Donc tonégocie, babi moko eleka, mais moko leka te. So na kanda wana ya moko wana, azongi ndako, akobeta mwana, donc mwana ya motu acréa ye, beti. Babengi koto moko, bomeme lokuta ete nini église. Tozongi, tant tozongi, l'esprit nous dit que avandaki elefo makila. So tosalaki, tobimika wana nde eza, tobimi, tomoni batieme lokwa bayebi ye, babengaki mingi Seigneur, Seigneur, vene ate petite na ngai eza nde te vie, tiaka 5 $. Abi naza besoin ka ya préservatif mobali na mai wana, naza besoin na. Abi tv 10, azwi pesi. Bachauffeur bauta mboka baya ya nde nini, bake, babimi na mwa mwasi wana, abendika mai wana, aya pesi. Tant ka tokoti na temple ya wana, todépose ba na biso, chasse ekauka na minute. Chasse ya préservatif? Oyo ezalaki na semence. Mais c'est aussi très dangereux. Bato na basi ya ndumba, na baprostitué, bazotika bagenre bapréservatif na bango, c'est mauvais. Papa, imaginez, esprit asise ka semence na yo, epesaki na akili, et pourtant azali na besoin makila. So yo tozuka spermatozoïde ya meli yango, akende. Oyebi combien de bana akende bango? Ntango mosusu moto wana aosala 10 ans botala, parce que semence na place obwakaki yango, eyebaki yango. Il faut faire très attention, même na dimension ya rapport sexuel, il y a des choses qui se passent dedans, parce que Bible olobi ke mutu oyo azali kosacouple na prostitue, bombe bakomi mutu moko. So imagine que baesprit mosusu bauti na se ya mai, azwika corps humain, alati, a besoin de bana mobali, a besoin basepesa. Une fois yo oki ocouche na ye, tu sais ni sa provenance, ni sa famille, ni les paroles oyo elobama likolo ya libota ya motu wana, mais yo oki obima na ye. Maintenant imagine, baobi ke biso mpe tokóma nzoto moko, so tokóma partager le même esprit. Nga na ye, esprit oyo yo ozalaka nango, yo nga mpe nakomi so neti na famille bino balobaki bato babalaka te, baosaka te, babongaka te. Une fois nga no tosacouple, automatiquement cette malédiction m'a affecté aussi, esui nga mpe. Donc nakomobika na yango. Pourquoi nakomobika? Parce que nga no tokomo partager le même esprit. Yango omoni, na rapport sexuel, il faut bato basaka très attention. Ezalaka jamais na préservatif, c'est spirituel, ça n'existe pas. Il y en a même pas un préservatif to se protéger na nzoto ya bomoto, mais sur le plan spirituel, protection ezalaka te. Quand tu couches avec Motu moko aza kindoki, automatiquement ozwi yango. Mona bato mosusu bakoma kindoki inconsciemment, ayebi te nazwi yango ndenge tata mokolo na, il se retrouve inconscient mais dans la sorcellerie, tu vois. C'est ça même le problème oyo biso toveki yango na monde, toyebi yango. Yango lelo tant toleka mpona korendre témoignage, c'est pour dire à quelques personnes qui sont dans ces affaires, oyo baomona ke bakokoka te kose libérer na bango moko. On n'est pas là qui nous appelle, qui nous appelle, c'est qui nous appelle. Toyebisa bango ndeni biso tolonga makambo, ndeni les esprits bakokana te koattaquer biso, koéteindre biso. On est toujours en vie. Mais l'homme de Dieu, tozokoma toujours na témoignage, tokoma toujours na biso na témoignage na biso. À part JB, ya bato mosusu batunga na tuni baquestion etalaka JB kofanda, mais kofanda surtout atravers suna sirene. Na komartelango bien na batango ta koleka, nalanda moko ya nani, ya ba moto oyo azalaka Mark House, soki Mark House. Ye moko en pleine émission alobango ke azalaka na sirene oyo akendaka na ye. Ye moko en pleine émission alobango, ye moko ayebi ke au cas où ya problème, so nasaleli oyo nanga boye, akoapparaître mpona kobenga ye. Moyebi le pourquoi papa baza temple temple. Ebo oyo akoma pasteur oyo nani, Daku, il a travaillé avec les sirènes des autres. Oui, là, il a travaillé avec eux. Il a travaillé avec eux. Mais soki lelo batala, la plupart ya bamusicien oyo twana bango, oyo baovivre baréalité na bango ya élévation, la plupart, ce sont des personnes qui travaillent avec des sirènes de roi, parce que sirène de roi ezalaka juste à promouvoir, amatise, amemeli, amemi na standing ya likolo. Neti so otali ndeko nyonso, Fally, Fally, Fally akozanga yango te, akozanga yango te, akoki kozanga yango te. Peut-être aza na ye, atravers na ye, peut-être eza des suppositions akoza, parce que sirène aza, une fois ozwi sirène, la première chose que tu vas remarquer, il va te rendre beau. Aolingi pa bato. Oyo ozwa biso baproblème, biso toa bakitoko, bato bamona garçon oyo atabaka na sirène, pa bazalaka na sirène. Les gens ne peuvent pas dire ça, les gens ne peuvent pas dire ça à propos de yo boye. Bato bango batelemi na baesprit wana, jamais. Mais nous, on a vécu ça quand même, on a vécu ça. Moi, donc, une fois seulement tu commences déjà à fréquenter bato wana, tout va changer, toi, tout, tout va changer, tout va changer. Je vous dis que tout va changer. Oforçation elo te, baporte ekoma yango moko polele. Donc ozala tellement, non, je vous dis, tout va changer en toi. Mais ntango tokomai na étape wana, ntango tokomai na étape wana, nomoni lelo, lelo vraiment tozwa temps Nzambe na mosolo, Nzambe atango biso to wana na monde wana ekopika. Lelo toza oyo toza, mais okomona bandeko mosusu place balandaka biso, bazali apesaka na ye baoffrande ebele mpo bapasteur, bapesa baoffrande ebele mpo bapasteur. Pasteur azwali mbongo wana, ainvestira yango na makambo ya kisi, ya oluka banganga, ya oluka succès na ye, ya oluka plaire na ye. Mais biso lelo, Nzambe asala biso ngolu ya kolingwa na monde wana po tokoma oyo tozali. Eza mince affaire tosubir mpe ebele na perdre mpe ebele na neti bakoki te mboka perdre mbongo ebele na makambo. Si on est ce qu'on est aujourd'hui, c'est parce que Dieu apona biso tozalaka basi. Peu importe les circonstances, je suis toujours. Ok, mais l'homme de Dieu, tozokoma toujours na suka ya émission na biso. Avant tochite, l'homme de Dieu, toni toyeba conséquence nini oyo ozwaki na kati ya monde. Conséquence ya liboso oyo nazwaki, j'avais tout perdu. Babotola ya nyonso, mbongo, richesse oyo nazwaki yango nde bazwa, baretire yango, botola yango. Deuxièmement, mwasi na ngai baéloigne pembeni. Troisièmement, famille na ngai, famille na ngai et basala en sorte que tout le monde ayeba que je suis maintenant dans l'autre côté. Ok, merci vraiment, l'homme de Dieu. Nous sommes vraiment arrivés à la fin de notre émission. La prochaine fois, vous voyez la mission de Sika. Te, na émission oyo tokolinga tosala, tokolobela mingi sur les familles sacrifiées. Pourquoi tokolinga to les familles sacrifiées? Parce que tolobela mambo ya les familles sacrifiées. Pourquoi linga tolobela les familles sacrifiées? Parce que aujourd'hui, il y a plusieurs personnes baovivre vie oyo bango baodésire te. Donc baovivre vie moko baimposa bango ya koimpose. Mona, kati ya famille sacrifiée, baclasse batangaka, baclasse na misala ezalaka te. Basi bakoza kitoko, mibali kitoko, donc libala ekotaka te. Na bafamille mosusu eza sacrifié, bapesa bango chance ya kotanga, mais baosala bamosusu basi kitoko. Donc famille na so okoti, basi baka kitoko kitoko kitoko, mais bango to bafanda na ndako bapana na bango. Pourquoi? Parce que eza faute na bango te. Batata na bango to batata ya batata na bango, ils ont conclu des alliances avec des esprits. Mais mpo bango bazala na kati ya succès mpe réussite, bandima bateka bagénération na bango. Bayebi ke biso to régner, mais bagénération na biso, bachance na bango, baétoile na bango, biso tosala yango. So yango, mutu oyo déjà soki aza kose retrouver dans de telles réalités, aoyeba to bandako aosuka. Il n'a qu'à nous appeler, on va prier pour lui, on va faire des services avec lui et il verra la lumière. Ok, voilà, merci vraiment, l'homme de Dieu. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. La prochaine émission, on va parler des, sur les familles sacrifiées. Et donc, continue toujours un témoignage, vous avez un témoignage dans le déjà. Moi, signalé biso qui doit toucher. Mot de la fin, numéro de téléphone. Mot de la fin, eza kaka ke motu nyonso oyo ayebi kia na problème, azozangela yango solution, aza na besoin ayoka Nzambe mpona problème ya vie na ye, aza na besoin Nzambe asembola loboko asala vie, le prophète ou l'apôtre Chama, je suis disposé, je suis disposé à vous recevoir, même sur l'appel normal, même sur l'appel WhatsApp. Je suis disposé. Mon numéro WhatsApp, c'est plus 243 81 93 17 631. Plus 243 81 93 17 631. Wana soki obengi nga, okozala direct en contact na nga moko. Mais numéro mosusu ya WhatsApp wana nde soki obengi nga, okozwa nga te, okozwa secrétaire na nga. Mais oyo napesi bino, c'est mon numéro. Quand tu m'appelles direct, ozwi ngai. Ok, numéro wana mpe eza affiché na bande d'écran. Nde toujours naloba na suka émission, bafwa bafwa, bashala bashala vita mikolo. Napesi bonne année à mama Tifani moko mpona confiance. Je dois bonne année na abonné na biso. Nde toujours nalobaka, bafwa bafwa, bashala bashala vita mikolo. Merci, à la prochaine. Merci vraiment de bye bye. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazaret, lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kante elobi kolapie mapapu masopi mafuta tokokisika na elongo na Nzambe oyo babenga na makomi. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le